Bate na bino nyoso balandi ya Pro Congo Magazine na bisika nyoso bozwami batata ba mama pamba teto zali komata ensemble na avion information ya pokwa ya lelo. Et salema kibongo na présence ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo clôture ya milulu ya ba état généraux de la communication et média kasi. Tokozongela ngo avec force et détail na ba prochaine édition na biso. Et bongo mokolo ya vendredi Mokonzi ya mboka yambaki une forte délégation yaba américain oyo bayaki pona kwa profondir ba partenariat entre RDC na États-Unis d'Amérique na o Italie secteur ya économie. Na souci ya kwa profondir partenariat stratégique entre République démocratique du Congo na États-Unis d'Amérique. Bosimba pe boyebake Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ayambaki vendredi 28 janvier na cabinet na ye ya Mosala. Une forte délégation américaine aux Alaki Bongo conduite, na conseil adjoint à sécurité à Maison Blanche, pen ambassadeur américain accrédité dans la République démocratique du Congo, Monsieur Mike Hammer, na masolo na bango, et Alaki Mingi Mingi pour na kolobela renforcement, ya coopération na secteur économie aux Alaki Bongo, na cadre partenariat gagnant-gagnant, na maloba na bango. Délégation américaine batalisi ke koya na bango na République démocratique du Congo ezali na raison se moko ya renforcement économique entre République démocratique du Congo na États-Unis relation oyo ezala ki déjà amorcé na réunion ya G20 na rompe na Glasgow o ezala ki bongo na occasion conférence mondiale sur le climat. Na occasion wanande ba président ya bamboka o mibale Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi pour la République démocratique du Congo Pedro Biden pour na États-Unis d'Amérique ba yebaki déjà ko peaufiner ba stratégie pour na koselé coopération oyo. Our purpose today was to deepen our friendship. On est là pour parler justement des possibilités d'investissement et du partenariat économique qui mène du bien à nos deux pays. Et donc le principe central de ces questions d'investissement, c'est justement quel bien ça peut porter au peuple congolais. Et on a parlé de plusieurs secteurs, que ce soit santé, l'environnement, les programmes digitales, l'égalité des genres. Et le président Tshisekedi justement a souligné aussi l'importance des questions d'agriculture et des questions de paix et de sécurité. Et le président Biden est bien sûr tout à fait en accord avec le président Tshisekedi que tous ces six sujets sont bien des secteurs clés pour l'investissement potentiel américain. Tobandi et coopération Oyo et Koyeba Bongo Kobota Mbuma Malamu Oyo Kozala Bongo pour l'intérêt général Yabana République démocratique du Congo Nyonso Boyende Ezalaka Ponamboka et Kende Liboso et Sengeli Pe Diplomatie Ezala Kofanda. Merci Pati Béton pour la diplomatie agissante. Avançons seulement pour l'obi et Kole Kalelo. Le président élu Martin Fayulu Madidi ya Salaki Bongo Mobange na meeting kuna na ville ya Lisala na province ya Mongala wapi epai et tuluku ya population congolaise ba yaki pona koyoka nini mwana mboka akoyebisa bango. Madidi ville ya Lisala tombe sans résistance n'arrivée ya les soldats du peuple. Martin Fayulu Madidi oyo asili bongo kokita na mabele ya Mongala vendredi 28 janvier, ezali na cadre ya mobange na meeting, oyo asengeli kosala na stade Augustin Matata Mponyo, kaka ndenge bokoki komona na bilili, bana Lisala babimaki ebele na nzela pona koyamba pe ko accompagner mokonzi ya SID na lieu ya meeting. Awa bondi milangai ezalaki nde loyembo na loyembo kaka ndenge bokoki koyoka. Ayulu, opesa mbongo te, opesa polo te, koko bote onako. Na kokoma na ye na stat, bino moko bota la lolenge bat batonda ki awa ekoma kinde, nyata moninga pe senga pardon pambate, mutu nyonso alinga ki komona pe koyoka Martin Fayulu Madidi. Ezwa ki ye maloba, les soldats du peuple abanaki nanu na kosenga une minute de silence pour na ba mort ya parti est ya République démocratique du Congo. Akobaki na kotal sake, azali nesengo ya kokita na mabele ya Mongala. Mingi! Ba nomé bango lobi tomoi likamona bandeko nayoki kuna balekaime likambo ya ram oza koloba yango te biso na Lisala tozali na mbongo te
mais aussi quelqu'un qui nous a mouqué, famille à moi. Boye Talisike, après descente à chef de l'État, n'est-ce pas grand Kassai Père Moïse Katumbi na parti Est Yamboka, Martin Fayulu m'a dit les soldats du peuple. A Talisike, Azali Kaka le plus populaire dans la République démocratique du Congo Pambate. Makambasal na Mongala, jamais et salema. Avançons seulement. Polobi et Kole Kalelo. Président ya parti politique le transformateur mwana mboka Toussaint Alonga zalaki bongo liboso ya bapanzi sango pona koloba pe na oyetali 3 ans ya pouvoir ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo depuis kazwaki mboka pona ye alobi ezaboy pona kondima pour répondre à invitation ya lelo na carte etali point de presse oyezali oyeza retourner autour ya 3 ans ya exercice du pouvoir d'État et à président de la République. Sur le plan politique, tout le monde a qui instauration et état de droit n'est pas comme il faut. Tout le monde a applaudi. Bato ba comme qui collenga, bato ba comme qui colloba, bato ba comme cité que ce qu'on met qui état de droit est allé, ce qu'on met qui état de droit est allé. Mais si malheureusement Nicolo, au bar là on est qui mis bas. Bizarre l'union sur ma paix à Kala et Zongi. Moïbi Mokolona Mokolo. Ba initiative est belle, Mokonzi Amboka Zui, gouvernement Zui, mais Ezala, comment est-ce que tu as une gratuité enseignement, Kuna Baibi. Et là, tu as un projet à 100 jours, Baibi. Et là, tu as un tilleger, Baibi. Même zéro trou, dans la ville de Kinshasa, tout le monde a un peu de temps. Sur le plan politique, et là, tu as un peu de temps. L'idée à l'Iboso président Benga qui bat, va créer une sacrée, et Zalaki bat, va tourner mon Congo na bango na bati valet, va y a, on va s'engager autour de ma valet, afin que ma Kamuna Mboka est dans l'Iboso. L'union sacrée, l'élo, et comme il est là, on tout simplement que et Salema Gigaga, ceux qui vont partager le pouvoir, gouvernement, ton ne va ça la pour un mandataire, ba sangani, ba kaboli pouvoir. Mais le combat autour de la valeur est à l'union sacrée. Ça, c'est le constat, il y a parti na biso. Et puis, pour la partie des transformateurs, tu l'as dit ça l'appel na batonyos. Ceux qui prétendent dire que le président, ceux qui ont un gouvernement, ils ont un mandataire, tika moïbi. La meilleure façon de soutenir le président, c'est de dire la meilleure façon de soutenir le président, c'est de dire la vérité. La meilleure façon de soutenir le président, c'est d'être actif dans ma cambo et ma langue, en fait que Congo, lobby est élément. Donc ici, quand on a est la République démocratique du Congo, précisément dans la province de Ituri, ou à Piepaï, Kimia et Silibongo Kozonga. Après ba violent combat où les Kanaki entre ba forces armées ya RDC na ba ADF pe ba yebaki ko kanga bongo chargé ya communication ya ba ADF ba détail na commentaire ya Semi Ntingi. Oyo bozali komona boye kombo na ye Salim Mohamed azali moto ya mboka ya Kenya yende muto panza ka ba vidéo nyonso ya atrocité oyo ba rebelle ya ADF basala kana parti est ya République démocratique du Congo kaka ndenge balobaka 99 jours ezalaka ya moyibi mokolo ya lobby ezalaki nde miliaki ye mikoki pambate. Akweyaki na mutambu ya ba FRDC bakangiye bota la siko ndenge akomi ko beta beta misu netika ka pigeon ameli mai ya pilipili selon ba source ebele batalisi ke Salim Mohamed azali moko ya ba membre ya ADF oyo bazali kosala mobulu kotangisa makila pe koboma ba civil na ngambu ya Beni na Nord Kivu Bena urumu na Ituri kasi batse kiene maboko na ngambu ya Beni. Yakoyeba ezalike apre ko neutralize ba violence pe ko stabilize situation sécuritaire ya site ya urumu. Boyeba ke kimia ekoti vi ezongi normalement. Kaka ndenge boko kiko muna na bilili batu na batu. Bazongeli ba aktivite na bango. Ndakisa na ekol oyo. Kour ezongi avec impact na ideologie.
bana bazali kotanga na kimya nyoso pona yango bapesi longonya na bamapinga pona musala malamu basili kosala la mission à l'occasion les gouverneurs militaires pour savoir déployer les militaires pour la sécurité de notre milieu, ce qui a permis que nous puissions regagner le chemin de l'école. Nous appelons nos frères de déposer les armes et d'adhérer au programme de la vie. Nangam na ye, commandant axe opérationnel ya commande Luna, le général de brigade Mugisha Muleka Joseph, oyo azali wana pona ko exécuter ba instruction nyonso ya gouverneur militaire Johnny Lubo ya Kashama, abengi lisusu ba groupe rebelle ya kobima na zamba no kite ba ko continuer kaka koza frappe ya ba FRDC. Oye bi ke ozala zamba bima. Oya, lelo ya DDRRC, S ezali na mboka na biso awa na bunye. Olie okufa na zamba tina nini? Bima! Soki oboye ko bima toko luka yo atana se amatiti. Bo sengeli ko eba ete régime spécial oya Ituri, bazali ko zongi sa malembe malembe espoir oyo bana Ituri babumisaki. Bo yende ezalaka, alezi le FRDC. Po ba ADF nyonso bazala neutralize. Avançons seulement. Polobi ekole kalelo. Après avoir collé ma formation et mécanique, une dizaine y a bilingué, basili bongo ko recevoir ba brevet de mérite de la part y a fondation bancaire et zalaki bongo kuna na commune y a Bandalungwa ba détail na commentaire oyo bolanda. Ko promouvoir na éducation pour na ko lutter contre la délinquance juvénile awa na République démocratique du Congo, et particulièrement na ville province ya Kinshasa, ya ngonde ezali pe ekozalaka toujours le plus grand souci, pe objectif primordial ya fondation bancaire oyo ezali ko kambama par le fondateur Tati Bongenge et longo na la coordonnatrice na yango, la femme vertueuse mwasi oyo ezalaka na passion éducative madame Bongenge Batui qui c'est la maman Esther. Boeba que mokolo ya samedi 29 janvier 2022 oyo espace Neta oyo ezwami na avenue Ntiri numéro 273 na commune ya Bandalungwa et servaki de cadre ona koyamba mo bangé na cérémonie ya remise ya ba brevet de mérite na une dizaine ya bilenge mibali oyo bayebaki bongo kolanda ba formation ya mécanique grâce na soutien ya ba fonds propres ya fondation bancaire et zalaki bongo na présence ya ba personnalité ya ndenge na ndenge lokola papa Pascal Kazadi oyaya ki ko représenter bourgmestre ya commune ya Bandalungwa, ndeko Dede Amuli oyazali journaliste pe analyste politique na mboka na biso na bamususu na yango. Juste après lecture ya mot de circonstance par la coordonnatrice Esther Bongenge et koma ki bongo tour ya cérémonie proprement dite, donc ko remettre ba brevet de mérite na baloreya oye salema ki avec impact pe idéologie kaka ndenge bokoki komona na Bilili. Na micro ya Pro Congo Mag, le fondateur Tati Bongenge et longona la coordonnatrice ya Fondation Bancœur Baloba Kiboy. Fondation Bancœur Azanaba projet ebele pona mboka Congo. Notre désir est de donner une très bonne éducation à ses enfants. Bazo souffrir, bazo sala kikuna, bazo sa mobulu parce que manque ya responsabilité. Tous on va bien la biso ba miketo za nango to chango na biloko o ezangatina en même temps biloko ko sala eza ebele na mboka o. C'est ça nous comme moi l'initiateur na zo ki dès que non na za obligé ndambu o nzamba zo pesa. Il faut na partager yango na population congolaise. Et bongo ba bénéficiaire. Donc ba loreya pe na ngamu na bango ba zanga ki malobate ba bakisi boy. Grâce à la fondation bancaire na o ya sali biso do sepeli bien makasi. Satisfait na komona geste ya boye ko salema na mabele oyo bazali ko kamba représentant ya bourgmestre ya commune ya Bandalungwa papa Kazadi Pascal azanga kipe malobate pona ko encourager initiative oyo bolamu na Yesu kaka na engomba Kinshasa te akoko kenda nango ayer akepe ko former bana mususu ndengo utiko lobao. En tout cas, ma geste ya boye ezali tellement à féliciter pambate ezali ko lutter contre délinquance na mboka na biso. En tout cas, ba konzi mboka, voici les initiatives où esengeli na bino ko soutenir pour que eyeba ko apporter un plus na mboka na biso.
Na komini ansele précisément na carrière, la police esili kotia maboko na ba miyibi oyo ba yiba kalikolo moto ba benga kabongo ba pustura. Ili kana ginenge nini jemima katembo wazalaki wana po na konto ya Pro Congo Magazine. Bota la bango bien. Baza kope sa image ya nini. Surtout oyo elonge komi ondire moutou azuba e botu ya zek mwekasa. Ndenge boza komo na bango boye. Baza nde ba pustura. Oyo ba yemba na banzembo. Pustura e anarega. C'est-à-dire, bango ba kataka ba tuba sak. Ba chenet, montre. So kipe o simba ki chomo na loboko. Ba koboto la. Ba operasyon la bango. E sale maka mingi mingi na moto. Moko aza kokumba. Oya si. Akozala en ligne pour na roboto la. Lelo na ba 5h ya tongo ba kataki mwana mwasi oyo 5 na entrée ya carrière na commune ya Sele. Ezalaki na $120 na 300 000 francs na kati. Kasi tango kaka ba pousa ki mokie la police na population ya nzinga nzinga ba lata bango ba tie bango maboko et puis ba zwaki ba lokutu ya bien yango bozomo na bango ba komi lokola ba soso ba pole limbula. O ala tie lamba rouge yende chofa. O ya sima vrai katakata bolanda kimia na yo te. Ce qui a coûté un anzela, ayo kaka mawate. Pour nabo confirmer que bazali ba postura ya solo solo. Binomoko, boyo kabango. Bayaya, awa na la police ya carrière bozo sala nini. Binomoko, boyo ki réponse. Pe bozu confirmation ya solo. Mama e, ye bisa biso, ba iba kiyo, ndenge nini. Na utenda kuna oke ndo luka bilo kuna mga oteka, na waya na komika na agene biswana, pona udi nizamba, una somba bilo kuboe, na mune oka motezo sinasimalangaye, motezo landanga buende nini, na pusa ni pona leki sabango ba leka, na mune su motongo pusa ni lisoza, ena balu kiboe, pona tala, motongo zo landelanga nyane, oki mamo, ta. E bongo papa komanda, yoro loba nini, pona ba jen oyo. L'état ça a moussana yo. Mais toujours tinda, mais pas besoin de la biso kaka. Toko senga kaka na ba autorité ya la police ya mbonga na biso. Batwa boy, e sengeli baza la mosika na population. Même belema na bino ya la police sur terrain. Bazo nyonga fort. Po ata basali mosaka kitoko ya kokanga batwa boy. Tango ba rotine na bino. Après si mami kolobino boko tika bango. Bazo nga lisusu sika mbonga na population. En tout cas, o ezali pena ko décourager pe ko pesa pasi makasi. Na 2022 yo, bo bongo la tamitema. Bato aboye, musika na population. Toti kala kaka na commune ya Nsele pona komema bino sikawa na quartier Bibwa wapi epai la police e kangili susu ta tamboko ya libanzi okotala yebo yomoni mutu seri nzoka nde kulu na munene. Eh, tata nzambi, nzoka nde bakulu na mabanzi pe bazalaka. Awa, tozali na souci ati avenue Dardar, na quartier Bibwa précisément, na commune Yantele. Tata libanzi obozali komona na bilili. Mosala na ye ko kalaka batu na nzela, ko boto la biloko na bambongo donc, population ya Bibwa, bako maki très mal à l'aise à cause ya mwana mobali oyo. Me kota la ye boy, oko kanisa tango msusu azali vrentoma, mosali ya tata nzambe wa likolo, me kuluna moko ya ko sakanate. Kasi loko la nzambe pe alala rate. Papa moko amona ki bango ba telemi na couloir ba kozela bato. Akimi mbangu na la police apesi sango. Nde ba elema ya la police ba kote la bango. Mi bale ba kimi. Kasiye loko la zagi go baluka. Ba cheye maboko. Yoka communication komanda. Ya za kuluna. Sobrikene komo nino. Lobi to vande ya wana ver ba 17h. To moni papa moko aleki biso. Akoka kita koti. Tama koti nga zaki se place wana. Alobina e commandant place nga lobina yi. Ayebisi nga papa. Boke na couloir place maman atera rabitabe. So boko ti la couloir wana. Tambo zo couloir tour do wana na couloir e landi wana. Oko mona ba kulu na mo baza 3. Population oyo pe bazala ki wana sur place. Bazanga ki pe malobate. Papa, nenge bakangi tata libanzi oyo pona yo lobini. Vraiment bisoto se peli makasi pona musale zo sala mama. Mon côté a contredire na maloba au commandant lobi parce que to samwe mabe pona esprit a bakuluna na mboka wo longonya na la police ya souci a dardar pona mosala kitoko bozali ko sala boko bakaka boye pour que bana bibwa baza la vraiment na kimia en tout cas batu ya boye esika na bangwe si yebana kuna na kanya makasi.
Toke ici quand on a commune ya makala précisément na direction Elengesa vers le destin wa piepai boso to etondi makasi likola kozanga baka niveau peso ki mvula ebeti niveau kalamu etondaka ekote la kabatu tina bandaka. Comment na grande capitale lokola Kinshasa modèle ezo koma venda mikolo nyonso boye et komi ko pesa pasi mitema ya bakinwa ezo tuka maseko tuka malikolo nango nganti veut dire méchant na ndenge ya kusakana te neti awa tozali na commune ya makala kuna na le destin bandeko awa soki oza motema ya kosupporter te kotala na yo te surtout soki outaki kotia mwa badi na yo na libumu. Pardon, bate la po niveau yankele o eza awa oko bimisa yango nyonso, oko zwa mosusu wapi awa pembo kasi ekufa. Bota la nanu watabino moko esika bato bazo vanda undire soki maya bangando na mboka nini, nzo kande tozali penza na kapitali ya monene oyo boyebi Kinshasa esika Kinshasa bopeto evanda. Confusion totale. Selon population, soki quartier na bango e koma na état ya soni boye, ezali ndepo rivière kalamu e koma nango etoufe. Bazwa rivière ba teka teka pembe ni ba tonga pe bandako, moye rivière e respire li sousou malamu, ezate. En plus, zelo esi e tonda nango kuna, ata service ya kokure ya pamba oyo basala kate. Ale tango mbula e ko beta, et ton disima ye bandi ko deborde ti na babalabala boye kaka ndenge bozali ko mona bino moko ki mona meso. Bota la kutu bana oyo kia di bazo kota na bosoto boye. Eh, tata Nzambi, bongo solo oyo zo bimisa awa, pardon bon zime langayi bana ya makala le destin bazo kufa. Le basali ka niveau, ma inyo sotu, mwenye kota suna kalamu. Entre ta, babougoumea sanabiso unyo sotu bazo ya, ya sika, babandi ko teka, rivière na biso donge bato asombi bazingi nini a grandir le pangu nae makala za commune ya kala makala za tana nzila prince mokote donc tuzana ba prince kana na ba limitrophe na biso na ba ninga msuna ba commune msuso biso mo makala to na principalité nzele za te donc tuzo souffrir kala mo fuba kirango so ba kirete ba retour ma izo kote la bato wa kwa boss kote ko sepea na kibokonza tala balinga kape mbongo ti na niveau oyo te pardon papa bougoumestre ya makala makambo nyonso oyo kaka na commune na yo yango ozo yeba to ozo yeba te donc ozo zela pe gouverneur aya ti na commune na yo aya ko salela yo salongo to nini bozwa solution ya malunga po na rivière kalamu boyete oyo ezali makambo ya soni ba voisin pe bazo chula Kinshasa ya République démocratique du Congo boye eh makaka diaka. Tozonga na tiango précisément na commune ya Masina na wenze ya liberté wa piepai terrain ya bale ebongwana na ngo wenze donc tango ba mama baza kote ka bazo sepela ba jeune bango kotoyo bazo nyonga po moya ko beta susu bale ezate. Soki bale ya Congo ezali kokita se kokita moko ya ba raison yango oyo tozali na terrain jem oyo mibongo na commune ya Masina mosika te na wenze ya liberté kokamwa terrain ya bale ebonga na yango wenze kaka nebo kokomona na bilili bino moko botala ndenge batandi tandi biloko na kati ya terrain na pasi pe mawa ata souci ya jeunesse ezali te botala neti awa batandi na bango ba soutien ba mama kote kuna kutunde bazali ko solde mikadi 200-200 moye ba na babeta bale ezalite alors que terrain o bozali ko mona yango nde ebimisa mbala mbuta biscotte na putu trésor pe bajo ko mususu ya tsangu kasi na koyoka bateki yanga mbu o koloba batalisi ke presence na bango na kati ya terrain oyo ezali na accord na bakonzi ya Masina pamba te ndenge bozali ko mona bango boye bafuta ka ba tax nyonso ya leta tote ka na terrain po to sa na place en kete kate wala to comme même sur côté dans la terre l'état y a bien fait que côté dans la terre pour la terre peut te dans pamba tu te fout dans ticket ticket l'état te fout dans ce qui va l'état azo kabisu ah on a la liberté ba terre plein ba place ya vie des ebeli a comme on se sur place moko yo terre ya vie des aliawa ba tu ba ba tongi ba tu ba pe ba ba côté la place voilà par rapport au côté ticket terre ya ya futikali et là que son bonjour mi continuer ba zo bon ça place ti bon biso to se ba kozi kaka ba luke la biso place wenze ya bien ba tongi la biso biso yo so ba mama to longwa na terre to kere na biso za terre ya bale to ki kote ka na terre to poza ba risque to beta ma baba l'air nyo so baba les autres mais le quoi te mesana ngo to ke wapi en tout cas ba
bakondi ya marché de la liberté atabalinga kambongo kasi ya bino eleki ti na niveau ya ko profaner na terre ya bale ya bana boyete bandeko bobongisa po boye bozali ko freiner ela ya bale na biso moyen évoluer ezalité avançons seulement polobi et kolekalelo. Gare ya Kasangulu kuna na province ya Congo Central eza na état moko ya mabe makasi donc matiti nde matiti rolobata mususu o eza forêt équatoriale to ndengeni. Eloba peuple ne Congo nzila ndiku to nzela ya rai oyo ebanda na gare centrale na commune ya Gombe ekenda ti na ville ya Matadi na province ya Congo Central. Kasi awa tozalinde na gare ya territoire ya Kasangulu bilomoko bota la état ekomela abandonné matiti ebota ebele on dirait kaka forêt ya yangambi rai ebeba moyen train et les canali susu malamu ezala raté ba fait les signalisation bobo sana ekufa na yango mijopo na ngo ya kati kutu ba kolo na ngo ba iba oyo nde train ki bolabola auto yebi e bandaka kolega 17h na Kinshasa e bandaka kumabio rolia bana noswa kin ba azalaka soki ba moni ki bolabola bazalaka na sengwe makasi ba yebi ke mbimbi e bakisa mina sani couleur na yango kutu okotala yango deux fois te poka kandenge belge atikaka yango ezalaka kaka na couleur wana soki balamusi ari morto stalei akokanisa kaka ezali nde na generation na ye tango abandaka ko renier moi quatre wagon o emema ki bongeti ya fufu kasi ezalaki na yango ya privé yango oyo baza ko décharger lokola la mie beti bango mutu na mwasani ya tsaramadesu na ye azarulia ba wagon misusu ebongwana na yango fikini ya bana nyonso ya Kasangulu awa nde bayaka kosala mama pate na baje ya papa na mama ba kiti ebele ya kati ya wago ebukana ekoma nango esika baye makasi bota na nde bakomi na bakiti puli ya bakonzi bakonzi nini bangokaka nde bayebi ndeko oyo mpe autaki komela ya ye bombe lie de repos na ye na train lokola alamuki bombe etiaka mia makasi aye kotala basaki ya fufu na mechin eliseki te parce que ye aza na mokate mposa na ye ezali alia nde mbuma lokola azomona yango ya poussière ezomata eti na mutu bino mo bomoni bamatiti gare déjà panda batin ebele misala ya gare esalamaka te baprojet nyonso chef de l'état azoloba eyeke nango neya nzela eza ya kokufa c'est déjà oyo ba 5 ans 5e année yangooyo ba travaux ya relance et sala marate ba mbonga relance bi marate ba konza onatra ba komi mikanda parsi par là ba koti mikanda na ba ministère ndenge na ba sorte nyonso par rapport ya relance ya chemin de fer donc de kin matad nzele zero beba ba konzi bozomo na tendenge SPT ex onatra et koma par terre trafic ya kin matad na nzele ya train ezalaka lisusu te alors que ebandaka kopermetre na bakinois balia tre kitoko bosala eloko na secteur oyo mpona ezala bien ministre ya transport cheribia okende moyen de transport ezalaka kaka voiture na avion te même train pe ezali moyen ya transport soki bosali quelque chose ekozala bien soki kutu ya onatra ba train boza kolemana ebongo metro ekoya mokolo nini. Bon, oye kaboli quartier Kakudina quartier Mavioke le kuna na commune ya Kimbantse kezali ya kobeba makasi yango population bazali na pasi ya kokatisa ngambo na ngambo. Tozali na quartier Kakudi précisément na avenue Botosi na commune ya Kimbateke botala mayo malamu couleur na yango lolengi pembeni na ngo pe boso twetondi makasi donc tifoide koma na ngo permanente na population ya kotoyo lokola bazalaka na passerelle nde komoko afanda abula azwali kanisi ya kotiamwa plage oyo awa po na ka quartier 15 na de sorte que soki mutu azali koleka afutaka 100 francs bino moko bo réfléchir malamu ndenge ndeko oyo azali kosala mbongo na place ya l'état soki okobeta 10 tours c'est que pe okopesa 1000 francs alors que nzela oyo esungaka population ya quartier Kakudi bakota na quartier Mavyokele kaka na commune ya Kimbateke même mpona kokende na commune ya Njili kaka par nzela oyo population yango pe lokola baza na position de faiblesse babukana te bafutaka kaka ba 100 francs na bango mpona koleka sinon te
soki oboyi okoni atana yo mai ya bosoto oyo epuyebaka soki osali erreur ya kodinda awa oko sala 3 jours mokoka oko bimisa kaka solambisi ya terrasse toyeba te soki tozana brokumesko to obeto zalarana bakonza mboka bayeba biso te mpona nini po awa mbula baterrasse kuta mike mike batie po mana vena biso oyo po banda to bota matsinene to kombwe point za la carte ceux qui baika po batala awa au mona ba devier ba ke batie pon côté musu donc ceux qui mboule beti pona ko katsa na ngambu boke nde Pascal problème état à s'en charger nango po tant to legata awa il y a individu moko azalaka awa yende mutu er moko atunsa biso pesa moi quelque chose quoi ce n'est que li baya o mais ko bongisa comme tel nana mwana ba bongisa ngo Ba élu ya Kimbatseke, na bourgmestre ya commune Oyo, boza wapie, bota la ndenge population ya quartier Kakuji, ba za konyo kwa mama kasi na problème ya passerelle, soki bosali quelque chose, e kozala malamu, e kokute binope, e lo kote. Bozela kaka soki komi projet ya ba million, wanande boye mbangu na ba veste na ba cravate na bino, e za penza mawa, po na ba autorité misusu, ya mboka na biso. Awa ndeto zali bongo kwa terire. Longo na bino nyoso baye bozwa maki na kati ya avion information ya mokolo mwalelo na zala kine sengo makasi ya koprezante yango po na bino. Tika tope sa merci po na confiance pe fidélité o bozali toujours ko renouvelé na Pro Congo Magazine. Soki édition y sepili sa gibino. Bope sa merci na équipe technique pe équipe rédactionnelle. Nga na bino toko kuta na bongo mikolo zali koya pe ekosala eloko.